ta awa na YouTube ngana yeto zala rando tina suka nzambe oya ba orphelin asunga mwana wana ya mukie parce que business na mokili oyo soki moto musuza ba boko lelo mwana oyebi te aboko lelo mwana na ndenge nini bana bandeko boko la ye mwana nanga moko na yebi ke soki azak mutu makasi na yemi nini osala apaise toi ma chérie apaise toi malika eza makambo yaka topesaka nzambe lokumu parce esanga char de poule naokoka te mais nzambe apesa mama ya Anita makasi eza facile nzambe oyo ya Lola asunga mwana wana malika nzamba bon fait business naokoka te apaise toi ma chérie apaise toi en tout cas pasi na yokai kaka Anita abaki na bota age bota yango oyo oboti mwana apotiki mwana une année quelques mois business naza pasi makasi pona liwa fi wana nakoka ko gérer ngo te jusque là aujourd'hui dans une nouvelle ya disparition ya Anita nini business disparition ya Anita na yoki char de poule senga njoto disparition ya Anita nakoka ko gérer ngo te maman na ta voix sur na téléphone maman grâce à lui nanga oh mais Anita omania Anita akufi Anita akufi ngabi o grâce ko lo bana yo lo bana maman Anita to Anita ngabi oh adina ngai Anita kufi abandisko ante tete na oyoka ya ba fruit ke no batu bakufi kuna ba fi bakufi na nzela mai et tout boyina boyina na bi maman ko ngabi grâce ko lo bana boke Anita kufi oh Anita kufi boyina boyina ebisa yo yango message yango na bandozi ya na mukata na tongo babenga babisanta mamongo eza lokuta merde no yeba kututina grâce à bengi ngai tant alobi nanga ke Anita kufi place nazalaki navandi na se nde nasolobi na Anita vont des jours nayoka sango Anita kufi ngai nasolobi na Anita nabi Anita nakoya kotala malika na décembre oyo ndenge ezalaka ndoi aokea kotala ndoi na ye business donc grâce à bengi ngai bisanga ke Anita kufi en tout cas voilà, bah fan sur BM Télévision, bah joyeux Noël PC Joami Bino, bah joyeuse fête des nouvelles l'an à tous mes abonnés de l'X au Bolnarabiso Ngarabino. Voilà, allez-y comprendre aux akanana na noir on est invité na ba joyeux kalaming tapé kana noir si na bibembe parce que bibezo bateau lana bateau bazo là to c'est pépé na bateau bazo c'est là toto ko kabola mawa lelo ezaki jour à sortir encore il y a Stella oh il y a kufa un accident auto celle qui nous émission na 4 BM Télévision qui to kabola mawana bango et lelo tozongi pe sous poto ça la sous analyse de sous cas sur ma cam oh ezo tungisa ezo continuer ezo lobama tozonga tozora vraiment information na source oui ozui mutu mo ayebi mutu bosolo linaye alobi makamba mutu na PSP témoignage et non que mutu ayebi mutu te au que no tcha ba micro par ci par là par le en tout cas et ça la paie bien te pour lelo na Kinshasa reste pas ba mort eza les sous te merci à Dioma vaza simabili les autres mentionné Michel le world de salut bien grand maître Jagger Maël Bibene merci nayo merci à Papi Mikombe, chef d'état-major de Namur. Merci à Hercule Banvoit tout depuis 0044. Merci à Julie Kitsim, à la maman de Prince Oringaban Lail. Il y a Martin Bokanga Mobala Bato Carmel Fortens. Merci à Bélé Place Bozali. Merci à ma maman chérie Monique Boulona. Bon, aussi porter ma banque pour toi ma festivité. Maman Méline Zemba, tous Pépélé Yambetolo. Il y a Irène Yumbi. Champion Adol. Merci infiniment mon papa. Merci à Simo Gomes Bamba Boza Batebele Bongalso. Allez-y, comment on a na malika mania fongola biso déjà deo biso stoa noir le lot qui n'a pas to le la bateau to le la malheureusement to kutaki déjà baltombola qui déjà corps ya Stella bakenda ki nango mania boni ouais bonjour Binez joyeux Noël na ba abonné tout ya BM Télévision donc joyeux Noël na ba abonné tout ya Malika Officiel TV bato ba s'abonner vraiment na Malika Officiel TV en tout cas je vous remercie merci beaucoup pour notre soutien na bino partout dans le monde ba joyeux Noël na ba tout balingara Josmania Malika mon vidéo Muzungu l'homme de parole merci beaucoup à toi la joie Amado Pituna très puissante Freddy Lyon de LB Service Papa Nadianeli joyeux Noël à vous joyeux Noël
Noël na yo moko pe Binez ah merci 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 Malika bato toza na bon moi tozo mériter ka to souhaiter ba joyeux Noël et donc on a dit que to comme ba point ngo donc je suis là mais na dit que moi absence c'est ça la même mingi par rapport il y a ba oui bien la ndeko na téléphone Maliko zo tourner té voilà mikolo Maliko ndo ki manga na téléphone na chako makelele na tournage nazaki obligé pe kaka ya ko expliquer parce que chaîne ngezo ki mo problème ke chaîne ngezo ki problème donc nazaki na moyen ya kokota émission té donc il faut ki ba bongisa ngona no yo biso toza na biso ba tasika na ba chaîne ngo de moi expérience c'est ça vraiment té donc esenga ki na landela Jordan Kambana merci beaucoup à toi donc déjà Malika officiel TV déjà lelo déjà ba vidéo kota et puis donc voilà merci beaucoup pour notre soutien bâtonnier sur la diva congolaise merci beaucoup Kayen Sage merci beaucoup tellement ebelé na yebi qu'on est ensemble nako bimisa pe combat bâtonnier voilà merci beaucoup Malika Manya ya Gisèle Tati maman Versas depuis 0044 na bosani maman Emeline Zembaya tous se pele ya mbetolo mami maman moko bien maman déjà parce que na bungisa numéro na dans ce qu'on a d'émission oyo tout oyo on peut s'en OK merci tout oyo nanga pe n'ont pas grâce mais oublie kaka merci beaucoup donc tout oyo ba solananga ba correspondant nanga ya WhatsApp donc je crois numéro nanga ezala ba tala la chaîne na yo na Malika TV officiel et au sala biso bien ba komela ngai ezala bien ya Gisèle Tati maman Versas ya Gisèle Tati depuis 0044 maman Versas nanga ya moro chou ya moro kano ya moro longitsuku ya Gisèle Tati on est ensemble tous na kata mabile to ti kuna na maman mo vite fa to kota ba masolo mususu to ti kuna yo po yeto kuti déjà si batombo déjà corps resté là et ça on est ni babimisi 8h batunyo so monde batombo ki wana famille balingi te ba camarade de maman de ba camarade na bango to yebi to soko bon Binez mutu déjà ça kufina ye eza te lokwa mutu abali to wela biso tuto ke kokota ta ba peso invitation te donc eza mutu akufi babo ya tokota babo ya totala babo ya tomona il est important pour ma colonne biso et assister qui n'a pas morgue déjà donc c'est-à-dire même am ya mutu na pese vandi amona ke Binez azalaki ata Malika zaki ne camarade na ngai te mais assister qui quand même par curiosité ya kolela na bato bazolela omoni donc tozaki wana bimba c'était ya pauvre resté là donc mutamoni na yango te et puis nande basai lever du corps et bembekei nango donc paix à son âme liweza pour na biso nyoso voilà tout ça qui ba analyse na baliwa ya bandeko na biso bakufa mibale non oui tout ça qui ba analyse parce que tout le monde qui ba wuta qui concert na nzela concert ba bi akufa ye moko obosani akufa ye moko Clarisse aza bien abimi des hôpital aza na bon marché pas tant tabango mais du coup natala qui donc Clarisse wana na Stella baza bandeko parce que na wuta ko mona vidéo moko na hôpital na anniversaire na ye papa na bango yaki ko na linga lobelo ko moko et ça qui important te Binez et ça qui est important te Binez deux ans bande ko na bongo ba perdre yo mais les que alandio malgré pe à un état d'urgence pour ba sepelisa te à un état d'urgence ayebi ke makambo eza ayebi ke ngana na état d'urgence sert nanga azande na donc molimo ko parce que bon pas laver mais ba sokolé parce que so ba yebise modèle ba lingana so ba yebise ke ndeko na kufi ba nga pe ba perdre parce que pour ba batela ye na fa ba sale kablo mo pa waza bon peut-être na ndenge biso moto sala ba illusion na biso peut-être biso monde to sala ba illusion mais na ndenge temps normal pour ba to ba juger te ils ont eloko musuki bako sala te vous comprenez bako sala te ndenge les na réseaux sociaux mutu na mutu juger ndenge na est-ce que bato no ba comprendre que no ba sala kengo pona boy non vous comprenez na moment oyo bato ba otala ba oyo ka douleur pona makambo na yo il faut yo manifester douleur wana d'accord vous comprenez donc il faut manifester douleur pour tant bato ba oyo ka passe ba bata ye moko état zanango vous comprenez donc c'est déjà passé les autres lobby c'était là ba kikundae donc ba o ba kufi nde ba lobaka okufi olongwe ba o ba tikali to ebandeni ya otambola ngana lobaka ngo Binez na place na yo ka jalousie pour na rouge à lèvres te to luka nde bokonja likolo voilà vous comprenez et surtout na temps o toza to luka bokonja likolo Binez to vanda te baliwa ba tumuso le kabiso inapercité o vandi boto lela c'était là to kenena morgue to moni ete ba ke kundemba moko
que yo moto otikali ezandeni faut bon ça conduite na yo ozo comprendre mabe na mokili eza makasi mabe na mokili eza makasi bisengo mokili ekende sila tani tibaka toza na couvre-feu 21h tokota ba 20h tokota banda ko plutôt bato bafanda na batyangu déjà ba 18h ba 19h ba olonga de ba centre bazokendaka pona ma njili wana ngakutu na yoka balobaka ke moto alala na arrêté mais toyoki na batyangu kuna bato misu balala na barrêt misu bakomitika ba balala na répondre pona nini embouteillage na Kinshasa mituka e fonctionner te embouteillage l'équipe bato population bien l'équipe belé na nzela mituka eza miki toyebi te so ba luka ba changer mesure pour que mutu nyonso komona ndako na ye na lelo na Kinshasa lelo mutu nyonso yamba mutu na ndako na ye te ozo comprendre bien état d'âme te état d'âme olalisa mutu ndeni donc otika mutala libanda pona nini pona mesure mo bazoli biso couvre-feu so yebisanga na combien de fois to respecter 21h kokota na ndako ozo comprendre combien de fois to respecter kokota na ndako bongo pona vie ya mutu yo moko discipline sur ezate c'est koza nyama c'est koza mutu te na lobite kanga na parfaite non ngapi na oluka na bongisa nzela na ngapo bokonta likolo to somba na mbongo te na comportement kana conduite na conduite na yo ozo comprendre donc c'est-à-dire toi ibaka kotambola ba o bakei bakundi bango pe ya leur âme biso bato to tikali toza na ba bonne conduite to mona ngo lokwa filmer te akingati to zakana ya kufa ke ndomoni o komisa ngo filmer mais obosa na ke filmer on ko ko arriver yo pe bato ba leli yo pe lelo donc voilà. Voilà, merci beaucoup Malika. Tozio, tolina kito yambo kama lelo poto lobela na likambo oyo ute ko kolelo yamne so to bi likambo kolelo parce que utu ko bungisa moko ya yo azaki cher to ko yoka témoignage pa Malika po bébé oyo Anita atiki ya muke azandoi ya Malika. Ako fongola biso na kati émission ngo. Ozoki na nouvelle ya disparition ya Anita ndeni. Binès disparition ya Anita na yo ki char depuis les semaines en Njoto. Disparition ya Anita na kokai ko gérer ngote et na mutabenga kingeza ki grâce témoin parce que Anita zape camarade ya grâce témoin na ndenge na bango et ça la ka coïncidence ngana zana Anita grâce peut to kutani kande zalaka et mais du coup c'était quel jour ezaki jeudi na saki na ba course mona bande ko sala vu que tobi ke ba confiné biso mo ba course ka mo ba proviseur ko tia ndako na bana ozo mona pona ko pénaliser bana te na ko lia ozo mona ba mona moni grâce à bengi na téléphone allo to mondo so na pesa makeli ngabi ngana abi na yoki ko abi na mama Anita kufi maman Anita kufi te maman Anita kufi ngabi ok naza pesa makeli grâce norbenga okasi boza puis abinanga to na croix rouge awa kutu pa na bango mais du coup na yokeka maman Anita après to ko koma 19 parce que grâce à mona que apesi nga message ya mutu moko bo o nga esenga ifaki na assister parce que amoni nga pena mais or na sala calcul comme maman Anita kufi c'est que lobi na tongo na zu compte tant mona kaka na kende mona Anita na tongo ba mona na voice on na téléphone ba mo grâce à binanga mais Anita o mania Anita akufi Anita kufi ngabi o grâce ko lobana yo lobana maman Anita to Anita ngabi abina ngai Anita kufi abandisiko anteta de na yo ka de ba fuiti ke no batu ba kufi kuna ba fi ba kufi na nzela mai et tout boyina boyinga na bi Mamoko nga bi grâce ko lobanga bote Anita kufi Anita kufi boyina boyina ebisa yo yango message yango na bandozi ya na mukata na tongo babenga ba santa mamongo eza lokuta merde non ye bakutu tina grâce à bengi ngai tant lobi na ke Anita kufi place nazalaki na vandi na se Anita na bandio kama solo bandio ko bima na côté na ba réseaux sociaux na moni ba pibi Anita na solo ki na Anita avant des jours na solo ki na avant des jours na ebisi na yo tala Malika surtout c'est vraiment Malika va to comme personne relation na Anita boye bara ndeni parce que na mono peno za bati na likambo za pena yo teti to solo le jour na téléphone est-ce na ko quand même pas coller business likambo zo comme sanga boye ben Anita ndeni bete sur le solo relation ya ngana Anita ezande to loba na mokili business l'ami de mon ami c'est mon ami oui il y a d'autres amis pezara nango bongote d'autres amitiés pezara nango bongote
ngai Anita na yebi et pas ya master nanga Azias. Wow, ça mobile né. Mobile né. Yo camarade Azias. Ngai na muto na master Azias, ba Glody ya Lemba ceinture na biso wana moni. Glody ya Lemba Azias to zamo ebele mo ba nini na biso bikanga na fille na pena ba base nanga. Et Azias muto ayeki ko lakisa ngai Anita. Makila ngana Anita copine na ngai. Oui, ngana yeba ina Anita, Azias a présenté Anita non ba boti mwana te. OK. Donc tozalaka Anita fille moko bien, fille moko calme maloba na été. Donc tozalaka vraiment Anita to solo nga ba WhatsApp téléphone nga ba yibi na za ba vidéo ya Anita belé ba to solo laka ba tozalaka na Anita na kota suka pene tozaki na Anita to solo parce que tant Anita yo comme na zemi na yibi Anita yo zo bota pene na zia sabi na nga mane na bota age bota yango na bota na nga na mobile na nga po balinga na mingi na mobile na. Voilà. Ba moko na yibi na bi so o sanga plaisir Anita so linga nga pesa nga ndoi. Manya na kopesa yo ndoi tango na yo ko uta Luanda na ye abengi ngabi manya déjà na botaki mwana kutu déjà kokisi 2 mois wana to bande ko sura suti na perdaki ba contact on na kende Luanda mwana déjà ça kokisi 2 mois manya na botaki ya kotala malika na peso ndoi na ondi matenga ba opesi nga ndoi malika nga mona bengi Azias ngabi Azias ndeni est-ce que mwana bota maki de manya mwana déjà bota maki et tout to pesa ke kombo malika to pesa ke ndingo lbe to pesa malika ngabi OK malgré malika ça kombo mo benga na portango mais ça kombo on a s'imposer là nango surtout ça le na monde on na za nango la plupart des gens ba yibinga na kombo malika les kombo on na portant na loba même so na boti mwana nga na zongi sa kombo malika et du coup on a mona ki bango ba sala ki on na lobaki en tout cas et toucher nga makasi nende tozala malika bato bazene ba contact na ngai ya numéro uto bunga ba ndo mona na ba statut na nga na chaka ba video ya malika ndenga zokola nde ba nini nae na nde na solina Anita vont des jours na kasanga Anita kufi ngai na solina Anita na bi Anita na oya kotala malika na décembre oyo ndenge za ka ndoi OK kotala ndoi na ye oui Binez donc grâce à benga ngai bisanga ki Anita kufi en tout cas non qu'on gérer les cambangote non qu'on gérer les cambangote na vanda ki na otala ka batu na musika parce que Anita c'est une sœur ana ba copine na ye o bazana bango mengai po na nga Anita zaki copine na nga te Anita azad na ko comme ko considérer même atete wana ba famille mutu koto atika opesa nga ndoi te mais mutu moko boya libanda apesa nga ndoi en tout cas na otala batu na musika na otala ba o ba sala ba analyse na otala ba o ba zoloba na otala ba o ba sala peka po na ba vue mais tokende malembe ngana ko zala te pona ko témoigner na ko confirmer o batu ba loba que non pona liwa ya ba fille o ba kufi to y compris Anita tala kombo to binga que so tali ba camarade ne tout ba le Anita biso tout to binga ke Anita mort biso tout to binga ke Anita mort ça comme o mobile na pe abinga daka ah donc Azias no binga Anita mort ata so senge petsina ni mort Anita au-dessus de le monde bimaka Anita mort pas tout ba le Anita mort c'était une fille très bien très polie Anita azaki bien naza témoignage au pesa pour Anita ti mais témoignage ezaka ngamoko asala o ngana loba parce que kota suka awe comment qui peut famille ba comme ko saneti ba benga na ba camarade et tout ba biloko mo ya bongo wana to kokoma na manya et lelo yo tongo to exception kazana mobile na Azias o ba botine mwana po yebi pe déjà moi kala mais na bato bazo ba ke baza bandumba ba kende ko luka vi na braza ko sala partout ko ba na bato na ni parce que eleke belé muno soka ba dini na mai po bando ke sa ki ndumba na braza mais maman ya banita biso to kitaki sur le terrain maman na bana biso ke Anita tikela kinga mwana abina maman tala mwana na ko soma biloko ko teka na ko teka na décembre Anita teka biloko Anita ngana yebi Anita sala parce que azai fille moi za propre li papa no mona zeloté azaki tellement propre Anita so wuti na ba ngana yebi Anita na via commerce akenda kosomba biloko na naza même na li papa mo Anita wuta nango braza ayelanga donc asala mo déjà ça pour la première fois mais sikoyo pona ko contredire o batu ba loba te mais pona o pesa message pona o batu ba loba contre liwa ya Anita Binez kindumbe za copie ya mutu
eza ndenge biso to simba micro eza copie na nga micro et puis bato tant musu ba luka ba traiter ebembe ya Anita akende ko kufa njama parce que akende ko sa kindumba bango pe bana ba fina bango ta musu ya mabe baza yo bi ba fi comme ba kenda okati ba bale aza ndumba ya makasi makenda na lupanga mutu mo ba kotika ba kati ba pese mbongo ozo comprendre domicile voilà ozo comprendre ebele ba sala ngo ebele pe sala makati lelo na monde lelo wana mobilité wana mobile azane mobile note mais abenga ko kana ba moment mo bosala na besoin mbongo na ye akati yo apese muke na osini zelo ke et sala maka et surtout na monde na biso oyo et sala maka na monde ba fille ozo comprendre ngana soki place ngana vandi na yoka keno batu batu musu ba osela ngone ti fête batu musu ba osela ngone ti ba du genre ba émission ba critique du genre keno bo linga bo diminuer muto et ça kufi au conscience et ça la té au munoko e lobate mato ye yoka té bo linga bo critiquer bembe ya mutu keno akufi na nzela mai parce que kenda ko sa kindumba akufi na muta famille na ote akufi na membre famille na ote na yini yo mutu ayaki ko convaincre pour boke okufa té ozo comprendre bien ça toza ba youtubers mutu nyoso zora para mutu na ye ngana ko yate pour encourager batu oyo ba osala ba fausse témoignage pour na liwa ya Anita parce que nena za bona za très choqué pour venir bande bembanita ko fo bomona na vidéo mutu té combien de personnes ba benganga pour na sa émission parce que nazaki na tenté non ko gérer likambango en fait parce que bapesi nga ndoyi wana neti malika za mwana nanga déjà nazo compter mwana na malika ndoyi za mwana malika parce que soki ezaki ngate azaki na idée opesa te pour malika mobo azaka na famille Kardashian ma pesa ki malika parce que malika mobo a existaka ozo comprendre yanga pesa ki malika alors ngai Anita za nyoso aza c'est une donc ebité na ko loba pour na liwa ya Anita na ozanga makambo loba mais muto oyo sa na liste pour na Anita awa na YouTube ngana yeto zala rando tina suka nani parce que ba fille ba kufa ki na nzela ba nani Stella to sala analyse correcte oui parce que par rapport à babilo que bimana kati ba mituka to monde ke ba fille ba olinga ba prestige makambo ebele mais mutu so ba ke kufa voilà to zako bijo sala analyse mais to peki si pe ba to ba sala analyse parce que eza loko événement mutu so fa sala mutu nyo so fa sala analyse mais ko sala analyse te na idée que non que sala analyse pour na diminuer bembe wana et bembe mutu so ça kufi pourquoi ba benga ngo bembe parce que mato ye yokate munoko elobate zolo e respirer te miso e monate ozo comprendre bato pe ba osela Anita ba osela Anita ba analyse wana ba l'équipe Anita ne le côté ozo comprendre mais le ko le saza ya kokufa ba l'équipe Anita te pour bango pe ba okufa voilà ozo comprendre bango pe ba okufa bato ba osala ba analyse na YouTube pour na liwa ya Anita so le ko ba zo rassembler le ko le plus de 15 filles ba kufa ki ezaki kutu babi ba soki 15 personnes sur 16 personnes mais biso to yoki ba 22 donc mutu zo pesa ka ba mutu na mutu pesa ba information na parce que baton ba kufa ki mutu tazala ki biso tout au sa ba analyse a mutu tazala ki donc c'est-à-dire besoin de fausse rumeur besoin de makambo lokuta besoin créer ba makambo comme ba sujet pour batu ba yo kabino mais or c'est or eza elelo moboye batu ne ba o se kabino batu ba o se kabino parce que maman wana na katso ba temanya maman na azolela ngala kende kuna maman na bi batika otamsa mwana ngasa wakende kusala kindumba est-ce que na bi Anita na bi mutu to azaka na Anita ayebi mobali Anita mutu to ngaba na fana Anita non na yoka place te ba oloba ke Anita to za ba fille soki Anita ngake sa copie na yo bombela ngate akobombela grâce te moto bombela bani ba chimene te bato azaka na bango te aloba ke ke sa copie nanga et puis selon nous entre biso na biso ba fille to bando za na matanga na oyoka liso te ke ba copie kende ki to kizongaki mutu na mutu azali na nzela na ye eza iloko mususu yaka par influence eza eloko mususu pe mutu ayaki te mususu akendela nzela na ye mais nazali na posa ka to kende ya mona bine parce que na kati ya barge wana babina ba commerçant pe bazalaki ba wara pe bazalaki mususu baki na kati siko yo yebisanga ba wara pe bakende osaki ndumba fretele bango kanote ke bango na bango ba ko osaki ndumba yango na oloba yango nazoloba parce que le temps so ko bango $5,000 de ba oloba c'est que fa ba fretele bango kano mo ya luxe voilà frete kano ezana ba $200 voilà mais siko attaquer na nzela na oseke banoko so na bango ya hotel siko yo yebisanga yi peut-être ta mususu okende yo zo calculer mutu ke akende ko saki ndumba pa kende kana nzela mai est-ce que na braza kuna basala commerce te bato badini na kati ya mai wana na bango elongo est-ce que na ba wara bango pe bakende ko saki ndumba
na ba tolo ba na ba rappeler ba kendo saki ndumba pourquoi pour ni bolinga bo pesa ka bo pesa ba information lokuta po bato batala bino mutu na mutu ana ngonga na ye mutu na mutu ana tangu na ya okende business ato simba miko so senge okufa na njela ta musuzo njela mbandaka okufa ta musuzo kana ide mo bote na keta famille na mbandaka okufela njela mbandaka ba lobani ke business akina njela mbandaka kendo simba kisi po azwa succès na YouTube tande liwe mai memi on se comprend pesa ba mema bato botika loba bilobela boyebi pesa bino bokufela et surtout respect ba mort faisaka makasi yango na loba te respect ba mort ezaka sute po ndumba soka kufeza mutu te yo yebisanga ndumba soka kufeza mutu te bango ba yebi batu kombe ba kindume mema bango ba koma ba plafond loba madame kindumba bango ba ngaba diminuer kindumba za copie ya mutu nda s'engager bike ngai na lingina za ndumba. C'est-à-dire kindumba za ba sorte belé parce que biso pende toza bono babali bisoté lelo to mona lelo ba mabala musesa ba 10 ans ba 5 ans obeta tolo mobali nanga mwasi nanga après 8 ans to yoka ke basaka soute mobali musa bali bali akebala pe mwasi. Est-ce que je lui sais balaki sort na biso que je sali est-ce que je lui sais balaki mobali wa balaki est-ce que za mobali ba vona ni tam sous 20 ans 10 ans 15 ans to yebité donc pour dire que non mutu na mutu ana place na ye a hotelema mutu na mutu ana ngonga na ye a hotelema wana voilà c'est très important on se comprend business bani ko transformer makambo te ba liwe ya stela to mona kiango to mona ki bit nango eza 8 soki bato na mutu na olinga kangisa biso parce que to juger kaza ba kisi oui parce que ba biloko to mona ki ba bikeko na kate mituka ba sorte ya miki on se comprend. Oui, c'est normal parce que c'est makambo to monaki. Parce que makambo bato bakatisa ki biso to zala kité. Et bimi kaka po ba fille bakenda ko katisa. Ngana yebi ba fille kombe bakatisa na nzela na butu pon bakenda ko sa ba commerce. Ngana yebi ba fille ebele. Ba mama ko tebele ba bitch pe bakenda nzela na ba. Te ba mama na pe bakenda ko bulisa. Butu. Te ba mama na pe bakenda ko bulisa. Mama mo bakenda pe butu ba sa chelte. Siko nazo pesa yo. Siko nazo pesa yo. Taxe mso eleke ebele yango yakala ngona ndenga. Voilà, siko na pesa. Siko na pesa yo exemple moko. Bunez. Pona nini te lelo to mona rapena ba mboka mususu. Tamsu ba français, ba marocain, ba kati ya penjela moi po ba ya Kinshasa. Point to mona ngote. Parce que bana ba condition oh tout ba sana ba mboka na bango ba s'organiser ba mboka na bango. Biso lelo osoke esenga ke tom susu, mutu pa kati sa braza, il faut dépasser $100 $200 parce que mutu ke sa commerce. A otala osomba lelo konaye combien, a yo te kango combien akata na ba billet na ba nini. Esenga ni na kene na faufilé, na kene nzela mafia po na zope moyen ya ko se retrouver na cop nanga. Toyebi kekenda bongo est-ce que so mutake kutana likama na nzela wana batu musuba kenda kusumba biloko na balwanda ba yo teka awa batu musuba kenda sumba biloko na balufu ba yo teka ebele bakina nzela mituka ebele bakina na banzela na ba avion siko so kutana likama na nzela wana po kutana batu bando ke sa kindumba ba mélanger bino babika bino tu bokenda o sa kindumba c'est ça yango obino batu bo ngaboloba ba fille bakenda lufu voilà mais ezapina ba na so ba biloko na bango yo ezapina ba fille musuba kenda ko sa kindumba na lufu voilà c'est-à-dire ceux qui accident yé na nzela boko généraliser bango keno bakende ko sa kindumba botika réfléchir na ba sens contraire il faut to yeba ko respecter ba âme oyepe masuti mutu oya kufi esprit yango na lobaki so to moni corbière rezoleka au mona pena général na le chapeau soda oya lati teni akoloba tele chapeau respecter bembe bongo mutu oyo po tam so yebi liwa na ndingo kufela te business la omoni liwa ya neta na yoka kana na ba analyse musuna mona kiwana on a moni batu ba osala bango ba yebi liwa na bango ndenge kendele te bango yebisanga youtubers nini aba roda ete ana kata youtube na ba roda ete malika ba mise à part bazali te mise à part ezali na longola te nde basangisi batu nyonso kuna pe na longola te te bine zeze mission na yo parce que natalaki analyse jusque là to na ba analyse o tam suna yoka kanda ezali na tanga ba kombo na bango te mais so ba stopper te loko ba bike bango ba bandumba ba kufa de seke ba pe ba ninga na bango bandumba o bazali en vie donc seke bino so bo konzi so ba analyse mabe contre ba master o ba kufa ba ninga na bango ba être cher seke biso to s'en charger na bino te to biso na biso bata bonbon yi siko biso to zui relève ya bato ba kufi po baza ba ninga na biso balika uzi relève muta kufi mais non yebiso ti voilà non yebisa yo mal ça fait trop mal business yo le la mutu mo mais kuno mo na ba sala analyse contre bembe mo yo kati ozo comprendre ne bemba stella na kati yo te business ne bemba stella awa to sala ki analyse na sala même analyse na nini na malika officiel na lobango ba fille botika complexe ba fille botika confier bo
sala musala boluka ko bosala oso comprendre yebisanga na skolo ko biso to simba miko yebisanga ba youtubers ebele baza ba roda bango na biso to bando kanga bango ba photo na ba hotel ngana au moins pesa nga vandaka ba hotel eza na kanga bato ebele même ko na fenêtre na ba vanda hotel eza pembe ba hotel eza ba appartement eza na biso ko na ba fenêtre ba ne ba bimaka na tongo na zi photo check na kangi na bando tinda no yebiso eza ba roda mbena bango te eza bibalo ba kenda roda bango ti ozo comprendre eza bibalo ba kenda roda bango Anita na famille na ye ana ba ndeko na ye. Et surtout à ce qui filme encore bien. Tous ceux qui témoignent parce que les films sous on a na vivant na bango. Parce que témoigner malam Anita na ba bienvenue so muta kufa komika akomi sainte malamoko. Mais ce qu'on a bien na lobi boy na bi business. Na ko ko lo mabe ya mutu na bien na ko ko lo mabe mutu pona sepesa bato ba otala biso. Mutu ngo sa kufina ba lobela mabe mutu po mutu tango otala concert saison ke bato ba lobelanga parce que non sala mabe. So mutu akufinga na yo lobele mabe ndeni. Mabe na ye bikanga mais non lelai par rapport à bolamu na ye. Voilà bolamu mutu ne na ko lelai par rapport à bolamu na ye mabe na ye c'est pas important au lobango pas à sauter. Tout réfléchis ça bien. Souvenir ni au gardien et pas Anita oza inoubliable ko bosana kango. Souvenir oza inoubliable na vie nanga ezaka ndoyi ba pesanga malika. Ah d'accord. On comprend bien. Et en tout cas Anita Azaki a commencé de quoi na bando considérer. Et pendant considérer voilà considération nanga eute pa na ye. Na ndimata ka kwa sala acte na salaki. Donc na moneke Azaki film bien. Déjà ton nom le babongo Anita déjà na yebié déjà ba 3 ans. Na biso nanga na yeba ke Anita na botiti. Voilà. Na yeba Anita na botiti. Anita tiezo bota na miso nanga na tuna o bota na mobile na bota mobile na aja bota yango. Pasi na yo kai kaka Anita abaki na bota aja bota yango yo o boti mwana apotiki mwana une année quelques mois. Binez. Naza pasi makasi pona liwa fiwana na koka ko gérer ngote jusque là ba tebele ba koka na vanda bono zela ta balo bakeno do yo so monika moni mama na baonda no la jour ngo na émission que na koka PTP na mona te parce que atana ngai okuna koka te choc modèle mama na zolo c'est la diva congolaise a bengi ngai depuis par rabi na ngamanya na talaki parce que ngana to bando so na c'est ayo tu nanga o sa émission tenga bise c'est pas le moment non sala na nte na yo kana suite ya mamba Anita. On se comprend. Ce qu'on souhaite ni bozu parce que biso miko to kefa babi na bibembe monanité. Bibembe monanité parce que to yebi ke bembe na mai e mona na pe na facilité te. Et bembe na mai e mona na facilité te. So mai éduquer santia bango so na ngambo nini so na el nini. Wande to yeba. Babi film ko bimi rescapé. Babi akanga kanzete makasi akanga nzete makasi bakomi na. Akomisa nzambe pa te yama. Akomisa nzambe pa te yama. A changé conduite to le but que yé mutu soka biki c'est que yé pas zaki na kati ya mabe yango te mutu na mukila za parfait azate ezaka ke ba erreur na biso ne to duka to arranger ezaka ba défaut na biso ne to duka to bongisango peut-être yango nde sombela biso bokonzali yango nde côté biso bokonzali kolo oso comprendre business soki déjà na vie oboma na mutu te donc c'est-à-dire nous surtout oyo ko sala eza pardonnable pa nzambe mais toyeba que mokileza ya bisote mokila nzambe na lobango ya mokila batu na nyonso tout il faut quoi associer nzambe soka bikaka lelo zokende atana kokende preuve année Anita ke inga na solene Anita avant des jours quand solene Anita avant des jours donc si grâce te ma beninga je m'attendais pas quelque chose à Anita pour na solene avant des jours yo kanisa ka maman na bango le mutaki parce qu'on a nazias mobile déjà. Mais écoute Azias na kokotale talaka premier jour na kenda kuna nazaki makasi na moni batie photo Anita Nathalie Anita na koka même pas kokota kotala Malika na leki maman place grâce à Vanda qui to vandi et du coup ton kaka na mona ki Azias ayaki et en tout cas na supporter été OK souci supporter été parce que paix à son âme Anita so bazo témoigner nga zale ko so témoigner love wana bazo le la ka otika Azias mais c'est que balinga na penza makasi moi si na ye mobali na ye babota mwana bango Malika et na bodingo ba pom pezanga raté makambo pezanga raté bazalaki kaka na mabena malamu bazalaki yo bodingo ba jeune ezara déjà facilité oui mobile peso star MC mobile star donc mobile sous ndeto lo babwa kama moi c'est pas zaki ko bwa kama donc ba bodingo ba pom pezanga raté mais Anita na moment na ndenge babande ko vivre na mobali na ye
na mwana na bango c'était pas les moments. C'était pas les moments. C'était pas les moments. Anita koka kotika mwana te. Donc Binez et ça nga char de poule na kokate. Na kokate mais Nzambe apesa maman ya Anita makasi eza facile. Nzambe oyo ya Lola. Nzambe oyo ya Lola asunga mwana wana Malika Nzamba ba fait. Ah Binez na kokate. Apaise-toi ma chérie. Apaise-toi. En tout cas, c'est trop mal qu'on perdre être cher et Zarali pendant que vous surtout moto pendant Azaki cher pour nayo. Ba choc pendant Zalaka. Nzambe ya Lola tala mwana wana ezana basi mususu pe babota akufi pe atiki mwana lelo peta mususu baza pe heureux baza pe heureuse. Nzambe oya ba orphelin asunga mwana wana ya mukie parce que Binez na mokili oyo soki moto mususu aba boko lelo mwana oyebite aboko lelo mwana na ndenge nini mama na bandeko boko la ye mwana nanga moko na yebi ke soki azak mutu makasi na yemi nini osala. Apaise-toi ma chérie, apaise-toi Malika eza makambo yaka topesaka Nzambe lokumu parce que soit permettre kite Anita kufalinga kufate anga zata parmi ba rescapé au bakanga nzete makasi mais topesaka Nzambe merci tokumisa yeka parce que na ba circonstances nyo surtout quand tokumisa ye parce que c'est pas facile aussi à perdre être cher mutumo bo solo na ye après ba mbengolo bike azata kufa en tout cas tokumisa ka Nzambe mais to betaka c'était respect ba mort ezalaka oui soto ke na ba nécropole au mona ba komaranini dazalaki loko abino. Oui, il y a côté qu'on a biso pelo bito kota muta otika libanga na samo ya zate biso nyonso toza appelé à kufa. Le quoi Jésus Christ a kufa ki biso toza appelé a yebi secret liwa biso so pe toza appelé à kufa mutu nyonso kufa muta otika libanga na mokilo. Ato zanani biso so to kufa. Alors tout comme na maninga to ya na respect to le bakango pe na respect tout comme biso pe so to kufi ba pe ba sélection na respect c'est trop mal tant tozo mona mutazo critiquer ba surtout na ba commentaire ba tu ko finga bakene ko sa ki ndumba bakene ko sala boye mais ndumba pas za mututi na Bible auto tanga ba ben soko Bible mo sa ndumba futa eza ndenge moko bato ba ofinga so ba sala pe na ba bureau eza pe na mukolo soki liwana etanga maka okufa na bureau otanga livre okufa na bureau to perdre bato comme ba kufa ba bureau abando tanga livre batika lipeka bongo bon bato pe na ba bureau ba sala pe ki ndumba na secrétaire alimentaire na témoignage vivante maman nanga ute église auto sambela Nzambe protocole servante de Dieu auto sambela Nzamba yete avant na kicho otate fatika na kicha kufi yo muto zo commenter pour seke bembe yo yo kate yo leki muto na nini yo yebi pesi yo ko kufela bato bazo kufa na accident eza ba soué na bango nde bakenda ba kufa na accident soué na bango te maman bakana kite za Nzambe kindumba bato musu bazongo lokwa profession na bango même na époque à Jésus bandumba belé lelo ba madame ba ofifa ko leka pe ba fille be ba sana ba bureau ba salaire ba $200. Voilà toko pesa conseil mais toko cholaté toko condamner toko juger te mais toko condamner ka ba effet toko juger na biso no soto abata mokito ape ba fille tozo vivre mutu mususu omona ko sa kindumba ezaki volonté na eti bate belé bakuta na makambe belé nga fille mo ka yebisanga na songa na sala vie kindumba po naza mutu te mama nga kufa atikanga na âge muke pesa batika biso ba maltraiter biso to bima balabala mutu mo yo condamné o bakalmo ça va le ko umel pe déjà joie ka conscience sa vie changer vie bate ya mutu bongo et non ya ko chola ko finga c'est pas bien. Kinduma to mona bato muso za secrétaire à PDG quelque part quand na kati ya bureau na rencontre na bureau PDG batandie ka ona basali lisano ngo akenda musala mamana PDG na bureau transfert ko zala te kinduma yo sa malango pa journaliste oyo a continuer ko sala analyse contre liwa ya Nita amour donc c'est-à-dire to za na YouTube awa tongo midi poko biso ka na ba analyse parce que basta la pété mais surtout tous biso ko barato ba na malala sala analyse oyo est normal parce que par exemple na pesi déjà na quatre émissions voilà to boy te biso to sala ba analyse na pesi exemple ST la paix à son âme to sala ka analyse donc bakufaki to sala ki mais analyse mo correct les analyses mo correct to sala po ba fille bana ba ndenge na bomba mimi la vie mais conscience ba ko sa ngote biso to yebi ki Anita asala copie lamba na ye akenda braza sombi lamba na ye oso comprendre ata yo business so bondo sa copie lamba on fo filo yebi ki na décembre so na teke lamba na sombi ngo na 1000 francs CFA so na ye teke on a 5000 francs CFA non c'est bénéfice na nga vomina ke lukana katisa na nga pona na teke lamba na nga na décembre et ça la maka business yo katata ba maman ngo baliaka ba mbongo na ndinga lokoso mo
mwana omi mbongo yebate est-ce que mwana suka ba proposer maman likambo bongo ke na okatisa na nzela moko boye est-ce que maman ko encourager ngo pour maman ba mona musika papa mo za papa balingaka ba jeter parce que biso to mona na yemisio Anita aza mwana ndaku ya papa maman eux les enfants ozo comprendre les Camerounais ça passe ça pèse toi ma chérie biso to comme vraiment na souka de to comme déjà la combien de minutes qu'on a de to continuer voilà en tout cas malika pèse toi to limbisa kaka to sala sko ni limbisa kaka parce que nzambe pe eloko ko limbisa eza nango te zande ke bango pe ba yeba liwa na bango pe se écouter la bango ba luka ba yeba liwa eza lokola nini o eza lokola météo te liweza kwa météo te solo mukina tongo binezo koti na téléphone ota la météo le mercredi mbule ebeta to ebeta te liweza météo te poko tala ke liwa nanga écouter nga wapi na okufa mukoni te liweza météo te liweza loko o nzamba chapo na moto nyonso yonga na loba hamuta lekinga zate na mokili oyo posoko binanga ke okufa te na obeta o maboko na bike bravo lekinga mais ce que c'est que okufa en tout cas o lekanga te po yo po okufa oui. C'est vrai parce que ozo comprend business olekinga te business atotana ba amère atotana atongala kama futa tala ngakutu nina zabuye na mode na matière ya kitoko na matière makambo so ndenini na yebisa mobali nanga ko longola nga atoko luli mwasi mo ya métis ya kano épargner nga kene to comparer que il faut na vivre na petio na moni ala kitoko ko leka longola na matière wana ngana comme na matière que na luka bokonza likolo na yebite surtout na motala business to na ba mbongo na biso même kolango atulu ko somba lipo somba te ezala te ozo comprendre tel niveau ba couvre photo anango surtout comme 21h à 22h o somba liwa wapi so yo yebisanga siko mokolo na suka business bato beba kolela bato bele bakolela tokoseka mukie okolele bele eloko tozomuka bokonza likolo bomo ine ko pemela kote nini okolata nini okozala kote nini en tout cas maliko selinga cher de poule en tout cas nzambe nanga pambola yo ba fille ebele tozo conscience to boite to lié to lati to sama ramlo c'est après et après parce que après vie et la vie monsieur zo zela biso vie yango eza o enlèvement ko ya bat musu ba okende enfer bat musu ba okende paradis yo ozana enfer to ozana paradis to ba makambo ne soto zo mona et servi biso na leçon to pesa ba vie na biso pa ensemble to yamba yesu na motema na biso to tika ba n'importe quoi ba neza na tina monte tant to comme la temps de la fin parce que Jésus le baki so moni ba bilembo monsieur zo laksa yeba ke makama apocalypse comme kokokisama mais ça fin du monde na ebité na ba kufie belé ba bazosi ni mon la bango to luka nzambe na solo bande ko la ngai banda na botama na vie nanga non na mona eloko loko corona yebisanga na yebisa non na mona eloko loko ko tabine ata ba lepre ezalaka boye omoni tala na biboye maladie oyo mundele azo créer mutu chirurgie azo tia mutu libele mundele azo sala mutu ba face mais maladie loko corona ko kiango te et sala mana mboka banda mokili to banda nani to mona maladie oyo bomi batu te loko la corona mais na biboye tant que être humain est-ce que tant mona makamo tala ni on a autre lobani loko moko to mona ka liwa muninga te de ko ina personne mona ka kena zaki na business akeye et les côtés faut à la moto ne to perdre la moto mo pembe na yo au va jusqu'au ça examen de conscience mais business pas zaki moi simbinga business pas zaki kano business akufi business zaki tana biso moni Anita mort vrai chérie moi ça boya toko ozo comprendre moi c'est kitoko et l'homme kitoko lèvre kitoko moi la paye kitoko siko yebisanga na leki Anita na nini neloko nini mama na leki Anita na nini soki ata na ndenge liwa yango ezaki météo tolingi ata toyeba toproclame ta nzambe tela Anita soki akokufa mokolo yango akufa ata na nzela ata na place oyo tokoretrouve corps na ye tolela ye po yeba ke makanisi ya moto eza ya nzambe te Malika en tout cas le pendo tenga merci penda parce que félicitations bonzambe koti yo penza oui na sepel penda makasi Binez nane loko oyo na olinga te ekota ngai à part ki bonzambe nakosala nyonso nakola na mobali nakolata nakolia nakovio tala Binez mona comme mona vie na vandi pe boy tala grâce te mo si tala so na lobi ya lokuta grâce te mo le ka loba grâce à mon compte comme c'est mania ni non comment ko éviter biso boy des fois tam so mona ba télé réalité belé ba sala tam so na zate Binez mona vandi loko mo ba sala makina vandi na comment réfléchir et loko boye sala non
2021 2022 soki na projet na kende poto oui non kende poto après poto ezala nini non sala nini suka na ngona nyoso zaka liwa bine so na raisonner donc na yebi c'est tout ça na yeba te liwa na nge kozala ndenge nini na kokufela wo bine je te dis na yoka ata poso omela maite kwa Salomon lobaki vanité de vanité eloko na so ekoti biso na mutu nga loba ngoti na mona nyoso tout vanité naza pe olati ya bebani pe na jean na bebani pe na body na mati pe talon na kepe tam swata na moi pullman na fandi pe na sali pe vie na lie na ngape na mais guwane sila yango mona air moko yango mona ka air moko vanité ofandi boye bine tam swata ka na pe na $100 on a saki na ke beta ta na ma couper na nga mutie mais batu ba comporter malika alonga kuna yo moko toleka na ba YouTube ata ba couper mikuse o ata bo metam o yebi sens na la te couper mikuse te na ti couper mikuse pour na otala que vanité de vanité ata na la te njoto lobi la ta couper te et la ta voile et continue ça mabele batu ba lelinga na otala yo moko ba bazongi soki natali mwana nanga natali Anita natali Malika na otala Malika na okokate Bines non mita na place na ngai liwa ya bongo en tout cas nzambe ya orphelin nzambe ya ba veuve nzambe oyo apesaka batu vie en tout cas vie ya mwana na Malika to sedango pa nzambe nzambe za na contrôle na nzambe a protéger parce que mwana zaka ya mama mwana zaka ya mama mwana zaka ya papa te toko condamner te que no papa ko la mabetele histoire nini mama na yakufaka na fleuve Congo aoza pe même na ba frousse même ya okende tellement soit kenda ta braza parce que mauvais aoza na frousse et puis ninga zawana soki plus tard que ezaka bongo que OK non lelo tozi suite ke bembe mona na kate atana âge ni Malika wana a roté na biso to mona makambo ebele ta nga za témoignage vivant ya makambo ebele komela ngai binezi yango moni so na vandi moko nazonga na nga sima ya naza Malika naza star ya bato ebele naza star ya bato o balinga ngai naza na ba fanatique nango balinga star na bango mais des fois so na vandi ya mona tali sima na tali pe nga Malika na bato nyoso ba olinga nga et bon mkono kufa bato tala na koma osaba illusion moko boye oh non di non mona kaka mokili ngo ne bité non pesa batu pasi batu batindela nga bambongo natala na ba moment de souffrance tam su mwana nga zenge te mo tam su kwanga neti ba décembre boye na luka na senga la joie de opportunité na mo 50 € na sumba mwana nga basket na luka na benga vie na nga de muzungu na sala boye sko na otala ko na zala te batu na bonde na nga nini batu wana natala na anniversaire na nga star Malika anniversaire na e batu ne ba pibiaka nga ne ba partager nga sko na otala mkolongo na kufa et ça la passe ma casse voilà mokileza ya biso te en tout cas totambola tozala ne kenge makasi mokili oyo eza ya biso te bato baosala baanalyse bosala baanalyse boyebake mokili oyo eza mpe ya yo te mpo yo ozosalela moto esa kofi sala analyse mpona koteya bato batikali sala analyse mpona koexplike bato bacomprendre mokili ndenge eza kosala analyse te mpo dimine ebembe oyo ekoyoka te oyo ekomona te oyo ese kufi oyo bato ebele mai ya miso etanga oyo bato ebele mitema na bango ezoki mpona mutu moko boye être cher atiki mwana Malika cabinet oh sala analyse ka pona ka liwa ya Anita na lancer ce défi oyo sala ka émission pona Anita na ninga mabe toke nango pe mabe na YouTube toke nango mabe parce que Anita a mérité na critique et ça confine a mérité critique te bo ça critique pona ndeko Stella oyo auto bimo hôpital aza en vie bo ça les critique pour comprendre mon kilindeza pour c'est la Anita critique te bato bakufina liwa oh ezokisi mitema bato ebele combien de familles zolela erreur ya moto eza ya mutu yo mona mutu liboma kuta na famille na ye ba olinge bongo ba osokola ye bongo mona ka okesa ne kindumba na ye a vivre na ye pas soin ntoto na ye yo c'est des critiques ndeni. Voilà, merci beaucoup vraiment ma chérie au toucher à l'omakasi émission en tout cas na sentir bonzambe comprenant makasi mo kilo eza ya bisoté to lo bango R9 a totongi ba building à combien de niveaux eza ya bisoté eza ya bato ensemble to e barande to ko tambola mokili en tout cas 2020 était biso ebele et puis si biso peut laisser dans 2021 en tout cas montrer sa conscience sa vie était non biso ko yeba ko épargner ka mbongo soza na mbongo lire ngo papa matepo jour malade e koyaka bato no so bandima ité ba o ba bomba raté en tout cas ba simba ipé mutu de été biso que soza na 10 francs il y a 3 francs bomba 7 francs soit les 4 francs au bombi 6 francs
tozo ba makabezo ya te malade ye mettre maintenant sur je ne petit sikoyo mindele basili mayele kisa malongo zo mona na tezo ekozala te binez ekozala te photo na biso na mindele to singa mawa nzambe kitela biso so mawa nzambe zate to salelo to bando perdre ba tous les jours ba te bele ba ko fa numéro na poto ta ba kondi ya famille vie na nga Claude Ndomba c'est l'impresario tala na ma famille ba te bele ba Maloris la congolaise ba kenda na biso tala ba te bele ba kufa na corona oyo na epité na biso 2021 en tout cas to bongo la mitema nzamba za posa na biso makasi to tika ba mabe o to moni ke pesa nzambe kana to lela ne ma nzambe na ba vie na biso en tout cas ko za vraiment malamu malgré quelques dédicaces pour na moni vous appelle la choc makasi dédicaces en tout cas batu oyo ba contact na nga nyonso batu o ba linga Josmania Malika Belbiche depuis Paris, Candy depuis Paris. En tout cas, bossa l'effort yo komelanga na peur de ba contact na bino. Batu tout oyo na ba solana na WhatsApp. Bossa l'effort numéro nanga ezala affiché wana. Bo luka bo komelanga en tout cas pour toujours na contact et tout partager quoi, tout partager mo ba joyeux Noël, ba makambo belé Kandé kendaka. Mais sinon on est ensemble en tout cas. En tout cas, nous avons battu la biso bateau to tikali to bateau zarabie to ling bateau musicien action donc to luka to zala bien to lobi te que non mon qu'il faut embrasser tout le monde non te pour zala bien na bateau faut embrasser tout le monde te zala na oyo zala na bien o pour zala raté vous zaka na musika vous zaka na ba distance parce que ma bébé pèse to ou pèse zo ou ta zo e baté ozo mona ka mutakende ko kufa na nzela mai meta musu liwana po ilani na nzela mai o ebite loko nini le ka ke feni e salamaki alors zala na oyo moni ke bozala na ye ko zala pété na oyo po moni ke bozala pété donc merci na batutu balinga ba soutien na bino physiquement, moralement, financièrement. En tout cas, on a perdu le téléphone et bouleversé ma belé vraiment. En tout cas, tout beaucoup milanga. Oh, et bazarana ba relation na ya contact ya WhatsApp. Bo luka vraiment beaucoup milanga. Donc ils allaient bien. Il y a parti la belle depuis quelque part. Merci beaucoup à toi, Clarisse Ngate, be mouillé, be moté mayagile Ngate, be depuis quelque part. Donc maman Emeline Zembaya tous pépélé ambetolo. Merci beaucoup à toi, Karine et Fomi depuis quelque part. Merci beaucoup. En tout cas, vous êtes tellement ébellé vraiment. C'est la appel Nabino, c'est un message Nabino. Donc merci beaucoup à toi, Binès Mbembe. Merci beaucoup, Malika. Ndengo yakiko répondre à l'invitation Nabiso. Ils avaient qu'un Malika Mania. Bon, moi, je l'ai expliqué, bon, moi, je l'ai lobby parce que Azor, parce que ça a un choc dans mon thème. Anita Zaki Chapon a été attiqué moi, na wana zandoi na Malika wana. Donc, bon, moi, je l'ai expliqué. Merci. Merci à notre sponsor. Il y a Gisèle Tati, Maman Versas depuis Londres, depuis 0044. Ah, Nabosani sponsor nanga ya Willy Moucheni code mondial, c'est-à-dire tu vas changer le président Mboka plus 243 toujours plafond. Ah d'accord, merci beaucoup. Il y a Gisèle Tati, Maman Versas, c'est original. Merci depuis 0044 Gisèle Tati. Merci à Julia Kitima, la maman de Prince Oringaban Lal, ma copine privée personnelle. Maman, il y a Martin Bokanga Mobal, il y a Carmel Fortes, il y a Métiol. Les autres ça va vraiment bien. Merci à ma maman chérie Monique Botélé, merci à grand maître Djagarmel Bibende, Papi Mikombe, chef d'état-major de Namur, merci à Champion Adol, merci à mon vieux Moukouba. Champion Adol, on a presque Bakali pour boire kaki. À boire qui saranga bango makasi mais Bakali soka yego. C'est aux occasions au solana et toujours au solana et au seka. Kana zoka décision d'émission Bakali non ça. Te pour ça yemina na lobaraté, ezaka ba bola la émission au so ekoti en benga. Champion Adol, joyeux Noël champion de papa Bane Belé, papa Boboto. Mais nayebi que Binès lobito lundi tozonga pour analyse album il y a album il y a musicien en tout cas déjà quand pour na ko éclaircir ba déjà na yamba voilà héritier Watanabe bravo Fali pour bravo donc c'est-à-dire na 2020 on est au côté 2021 to lobela kabine mbale point barre. D'accord, merci beaucoup. Merci à il y a Irénéim, ma grande sœur chérie, depuis 001. Merci Nayo. Merci à grand-maître Djaka Maël Bene, Papi Mikombe, chef d'état-major de Namur. Babo Nani Nayo Pes Ozolanda Bisso. Hercule m'envoie tout depuis 0044. Azala Kaka. Azala, oui, bien. De quoi la Kanga code? Oh, il y a solo zoé. Quand du coup, tu es loin des zones, des zoya karaté. Mania. Ça me va comme oyo. Bozi oyo. Bozi oyo. Pesa oyo. Ah. Ko bois ka oyo. Bisanga nanu. Andi ya boye. Nazo kende pona ke ko bois ka
mutu mobo oyo zo la kanga code sali inane bo siko soki na yebiso ekenda loin des zonga na zwakate na ko sate na loba na caméra otala siko soki kutinga na njela moto pour accident ya kufi pona ndoke ko sala émission na boka mutu mobo ozo mona voilà mon merci beaucoup si bamba bon s'abonner bon aimer bon partager l'émission na biso pour na lelo to suki awa